apesingai moma muke ya kuyebisa yo ete la croix ezali esika oyo nzambe akukisi lisiko oyo ekukina muntu oyo asalaki na elilingi na ye na ressemblance na ye ete aplace muntu kati na planeti oyo pona kusizetire biloko nyonso nzambe atiaki kati na planeti mpe ase réjouir kati na bozwi oyo nzambe apesaki muntu kati na planeti terre. Men Satan ayaki kobebisa muntu koeloye muntu na nzambe mpe muntu akumi ténébreux, muntu akumi zoba, muntu akumi prisonnier, muntu akumi esclave. Alors biloko nzambe apesa ye mpo se réjouir mpona kozwa yango, il faut atoka, il faut ayoki na Satana ayiba, abuma, asalaki ndumba, asala tu bongo akozwa biloko. Muntu akumi pauvre de tout. Molimu na muntu Satana akangi yango na bashene, akangi yango na babulo, akangisi yango na molili ya mozindu po ete muntu ayeba te awuta wapi, ayeba te azali na esika nini, ayeba te nani mutu asala ye, ayeba te nyonso abungi. Mais la prédication de la croix, c'est une puissance de Dieu. Katina mukili, c'est une folie. Pambate Satana, oyo muntu abunguli na motema te, oyo yebi Yesu te, akuki kuzwa moyen ya di bongisi nzambe abongisa mpona ekulusu na Yesu te. Pambate kulusu na Yesu ezali esika na elonga ya muntu alungwa na buzoba, alungwa na kufa, alungwa na esclavage, amata na kote ya sika mpwete kati na kusekwa na Kristo Yesu. Nzambe apesi nzela na muntu azwa sagesse, azwa bwani ya nzambe. Pambate la prédication de la croix, c'est la porte oya kuyoka pe abungula motema akuzwa sagesse de Dieu, alors que sagesse de Dieu c'est la clé maîtresse de tous les trésors de la vie. Katina sagesse na nzambe okozala un homme sage, c'est lui qui est posé. Un homme sage, c'est lui qui est réfléchi. Un homme sage, c'est lui qui est responsable. Un homme sage, c'est un homme modéré. Un homme sage, c'est un homme riche, spirituellement, moralement, physiquement, matériellement et financièrement, économiquement. Yamwana baoyo yoso bazali kuyokanga okoki kuzwa bwanya te, okoki kuzwa mayele te, omiyeba yo muntu, oyeba uta wapi, oyeba okoki kusala eloko nini na oyo muntu asala yo yawe mu na bibele oyo asala yo ete asepela. Mena teyo na ekulusu ezali kukomunike na muntu bwanya ou bien sagesse ete muntu atambola na mabongisi oyo nzambe abongisila ye, oyo nzambe aplasaki ye na jardin po ete asizetire biloko nyonso, adomine nyonso oyo apesa ye. Me na mayele na nzambe oyo nde nzambe akoki kozwa lokumu na biloko nyonso oyo apesa muntu. Kati na ekulusu
nzambe apesi biso possibilité ya kozala juste okumi solo okumi sembo parce que kati na Kristo amoni mpasi mpona kojustifie biso na puissance ya makila oyo asupi na ekulusu. Alors mpwete oyo akundimela ye azala juste azala solo azala sembo mpona kulungwa na salite ya lokuta, kulungwa na salite ya bosoto ya bamazi ya kindoki ya makambo ndenge okuma na yo hypocrite moya kuluba solo ezali te ozali na sali te. Mais la justification est venue à travers la victoire sur la croix. Yango wana nde kati na ekulusu okoki kozala la délivrance, okoki kozala libre, okoki kosala oyo yo olingaki kosala. Il faut sala yango kaka na culpabilité, mais kasi puissance ya ekulusu Yesu andimi kukamata salite nyonso ya muntu oyo akundima ye na boye kati na ekulusu na Kristo Yesu. Nzambe apesi biso possibilité ya kozala adopté na kati na famille de Dieu. Biso nyonso na planète Terre tozali batu na Nzambe, mais bana na Nzambe te. Pour être adopté à la famille de Dieu, il faut Yesu aleka na ekulusu baoyo nyonso bakundima ye bazwa possibilité d'être adopté par Dieu. Yango wana ekulusu, oh ekulusu tika eko epitewu na ekulusu. La prédication de la croix, c'est une folie. D'abord, mais c'est une puissance de Dieu pour l'adoption au biangama katina Christo mwana na Nzambe. Yesu alobi na Jean chapitre 1er à partir du verset 10-12 alobi ete ngai na ye eti baoyo balati nzoto lukula nga bayamba ngai na communiquer bango l'adoption pamba te bakuma bana na Satana mpona lukuta po Satana alobaka solo te ye azali tata na lukuta. Baoyo nyonso balobaka lukuta Biblia alobi bazali bana na Satana. Me kati na ekulusu na Yesu Nzambe apesi biso nzela ya koloba solo ya kozala lokola mwana na Nzambe, obanda kokumisa Nzambe, obanda kotonda ye na kati na esprit vivifia oyo Yesu aye na yango. Adamu ya liboso ayaki na molimo na bomoi oyo ya mokili, mais deuxième Adam qui est Christ ayaki na esprit vivifiant kati na ye okoki kokumisa Nzambe kati na molimo. Kati na molimo mosantu okoki koyembela Nzambe, okoki kosepelisa Nzambe na nguya oyo bimaki na ekulusu na Yesu. Ye apesi biso nzela ya kobianga Nzambe tata, kobianga Nzambe tata abatata. Donc ekulusu na Yesu c'est une puissance de Dieu pour la kopesa biso la rédemption. Oh, kusikulama kukangulama na minyololo na Satana akanga biso na babulo, akanga conscience ya bumuntu na bashene na babulo na ténèbres. Satana akanga muntu azanga kuyeba esika azali kukende. Mais la puissance de la croix, qui est la puissance de Dieu, pour le oyo bazali kubika, oyo bapesi bomoi na bango epai na Kristo, epesi
apesi biso nzela ya kozwa délivrance éternelle. Ezali kuluba ete okoki kubika kati na nzoto mpe okoki kubika kati na molimo na guérison divine. La délivrance par la puissance du Saint-Esprit. Donc, nguya na ekulusu eyeli biso bozwi la sagesse, la sanctification et l'adoption et la rédemption. Donc, vraiment, c'est une puissance de Dieu pour tous qui sont sauvés. Même pour la moulili, autour de la mayele, autour de la philosophie des hommes, alors que la Bible déclare: maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Pourquoi? Parce que la philosophie de l'homme est vraiment ténébreux. Et ça dit pour zobe mis dans Zambé, ma yele muntu, et ça dit dans tinate muntu na mis dans Zambé, parce que vous kusala na ma yele te, oza kusala kaka bisala sala, oza vivre ndenge kaka lokula nyama lokula muntu, mais la puissance de la croix, alléluia, alléluia, la puissance de la croix a pesi bisonzela na ilonga na kati na kufa. Paul azali kuluba kati na mukanda na ye na 1 Corinthiens chapitre 15 azali kuluba azali kumonisa pasi oyo Yesu amona akundami lokula iloko mpamba aboyami na batu mais azali kugenere bazali vraiment adopté par Dieu bazali kozonga na position oyo muntu nzambe asalelaki muntu ete asala ye na lolenge na ye balungwi na kubanga balungwi na nsomo balungwi na kuyimayima basusi me muntu oyo azali kutambusama na nguya ya molimo na lisekwi la puissance de la résurrection abangaka te abangaka kufa te eloko moko kaka ya kubanga ezali masumu kasi kati na résurrection tozwi esprit ya obéissance envers Dieu ya se tenir devant masumu parce que tozwi ba arme spirituelle ba arme offensive ba arme défensive pour kutelemela baatake diabolique pour kutelemela bapièce satanique et tokwa kusurvoler na bapièce diabolique parce que tu as kukambama na nzutu te kasi tu as kukambama na molimo. Alléluia. Oh, esengo mpona kuzala mwana na nzambi esengo mpona kundima Yesu parce que ozana puissance yose ya lisiko kati na bomoi na yo okobanga ndoki te okobanga meme kufa te. Pourquoi? Parce que Christ alobi oyo andimi nga ata kwa kufi la résurrection est là, je suis la résurrection et la vie. Ya mwana nde oyo azali na Kristo akubangaka kufa te azali kutambola selon la volonté de Dieu na mikano na nzambe nzambe mutu abongisa kufa na nzutu ya masumu ezali nzela mpona biso bakristo mpona kudeménage na nzutu na nkembo olata nzutu na nkembo oyo ezanga kupola corps incorruptible. Oh, Yahweh akukisi nzutu wana kati na Kristo kusekusena kati na bakufi. Alors awe bandimi ye bazali kuzwa semence de la vie éternelle bazali kuzwa elikia na nkembo parce que Christ en vous c'est l'espérance de la gloire. Yangwana nazali kusakula awa kuyibisa mutu nani aza kuyokanga la puissance de la croix de Jésus, la
puissance de la résurrection de Jésus. La puissance ya kulata nzutu na nkemo Yesu alati. Apesi nzela muntu nani ya kundima ye azala transformé. Muntu nani ya kundima ye azala restauré. Alungwa kwa mulili ayana moi. C'est pourquoi tozali kutanga ete biso bana na Nzambe tozali moi katina mokili. Église de Christ ezali kuluba corps mystique de Christ, c'est son église. Biso tozali bilembo katina nzutu na Kristo. Elembo na elembo ekozala katina Kristo ekobuta mbuma ya bonzambe. Mais soki ozali katina Kristo te, Bible ezali kuluba te. Yesu a déclaré dans Jean 15, alobi, je suis le vrai sceptre, mon père est le viero. Oh, ya kukota katina bomoi nanga, pe abuti mbuma kitoko te, tata kukata. Me oya kubuta mbuma, mbuma nini, mbuma ya kubungula motima, mbuma nini, mbuma ya kutosa, mbuma nini, mbuma ya kumikitisa, mbuma nini ya kulinga Nzambe, mbuma nini, soki okoti na makambuana, Nzambe akubongisa etape wana, po eteleka kubuta mbuma mingi. Bible a dit, sans moi, vous ne pouvez rien faire. Na katina mayele ya bomuntu, na katina philosophie de ya batu, okoki kusala de hautes études, au sala université, mais si vous n'êtes pas né de nouveau, okokota na okuume na lukuta, okuume na muyibi, okuume na pite, okuume na kinduki, okuume na mazi, mayele na Nzambe. C'est un don de Dieu. La sagesse, c'est un don de Dieu. Nzambe ali kupesa yango na bawe bandimeli ekulusu na Yesu. Alléluia. Kunande, toute richesse de Dieu a été accomplie. Yesu alobi, tout est accompli. Mutu oyo yoso andiminga, tout est accompli. Na nzutu oyo nanu akufite. Alors, bisika nyonso akozala crédible. Batu bakumona un homme crédible. Batu bakumona un homme intelligent. Batu bakumona un homme intègre. Mais soki ondimi Yesu te, okoki kozala biro munene, mais vous vivez dans les péchés. Même na ndako na yo kozala sincérité. Oko vivre na lukuta, oko vivre na moyibi. Mais en Christ, nous sommes transformés. Alléluia. Oh Nzambi. Nalingira bondela Nzambe. Pona ba oyo nyonso bazali kuyokanga. Oza na Australie, oza na Amérique, aux États-Unis, oza na Europe, oza na pai wapi, oza na Afrique. Nzambe apesi ngai ngolu. Et na bonne dans Nzambe mpona yo. Parce que le monde chrétien lelo, tous allez vivre dans Matteo ya ekuluzu. Partout dans le monde chrétien, parce que écouter ya ekuluzu na Yesu, parce ya monaki, ndenga nyokola maki, ndenga kufi, ndenga kundami, biti ya yelaki, ezali ete nzuto ya lataki, ezala sacrifice suprême pour la lisumu. Nzuto ya kabine kuluzu ezala sacrifice suprême pour la masumu, pour la condamnation ya muntu, pour la libebi na muntu. Yesu afutaki nyonso katine kuluzu na nzuto ya lataki. Yazali Nzambe, yazali Nzambe me ezali mystère ebumbami pona Satana, ennemi de Dieu, akanisa qui a gagné mon monde éternellement. Mais en Christ nous sommes sauvés, en Christ nous sommes ressuscités. C'est pourquoi tika esika yozali ozala mutei, ozala prophète, ozala nani, tango tozali
Christ est le dispensateur des dons et des ministères. Sokoli kusala musana nzambe, malamu Yesu apesa yo don, apesa yo ministère, parce que c'est lui qui est le dispensateur des dons et des ministères chrétiens. Soki oyambi Christo te, bakuku pesa yo titre d'un prophète, titre d'un pasteur, titre d'un évangéliste, titre d'un docteur, mais okuumia na muyibi na lukuta na makambo ndenge na égoïsme na individualisme na makambo ndenge. Mais si vous êtes chrétien, vous allez vivre vraiment à la volonté de Dieu. Kati na mulimo musango yango wana na bonde la nzambe mpona bawe bayoki nga na mwa muke nalamukisa makanisi na yo, nalamukisa mposa na yo, ete nzambe asala na pake oyo ezala kaka histoire te, mais ezala baefe kati na vi na yo, ozala transformer, ozala régénérer, ozala vraiment restaurer, okuma mutia sika batu bazwa yo valeur, okuma mwasi ya sika ozala vase d'honneur, okuma mwane ya sika babianga wena ambassadeur pour Christ. Oh nzambe nakusala nini, tika ngolu na yo emonisama na mindele na bamwindu na basi na mibali na mibange na bana mike po ete kati na Kristo nzambe apesi biso lulenge ya sika nalingi na bondela tata na ngai na likolo nzambe na pole natondi yo mpona kupesa biso mwana na yo na likinda, pamba te yo lingaki muntu osali eloko moko mosusu te na lulenge na yo nzambe, mwanze moko te akukai na yo nzambe, nyama moko na mokili te akukai na yo nzambe, me osalaki muntu na elilingi na yo, na image na yo, na ressemblance na yo, pe opesa ye monde ete agere akumisa yo na biloko yo pesaki ye. Metala satana ekupesa lufundu, soko zwi mbongo okotonda nzambi te, soko zwi soki loko nini okokumisa nzambi te, ozali kumona yonde oleki nzambe. Mais combien de temps yokovanda na nzutu yango wana nzambi na nga pesa ba révélation epai na bato bazali kuyoka liloba na yo bachange tika changement esalama kati na baoyo bazali kuyoka babianga yo tata, batosa yo tata, balinga yo tata, pe baoyo nyonso bazali kuteya liloba na yo bate yango na nguya na lisiko oye uti na ekuluzu. Yesu akamata bango bako ouvrier elongola ye po yende akufuta batei, akufuta batu baza kusala musala na nzambe, yende mutu abumbi couronne de gloire, couronne de la justice, couronne de la vie éternelle. Et c'est pourquoi nzambe na bondeli mpona bawe bazali kuteya, bawe babianga mi ba pasteur, ba évangéliste, ba diacre, ba jeune, baoyo nyonso bazali kuteya, ba docteur, ba prophète, baoyo nyonso bazali kuteya liluba. Kotika te Yesu ntango akuzonga alobete na yebi bino te, bino ni batu bokusalaka kirikiri. Tika tozala kuteya nzambe azwa lukumu mpe batu katina baoyo baza kuyoka biso bamona exemple, bamona modèle à suivre, babianga biso ba Kristo pamba te bamoni lulenge na Kristo katina biso. Oh nzambe merci na ndimi eto yoki libonde nanga, epi na ndimi eto baoyo nyonso bazali kuyoka nga bazali kuyamba ngolu oyo tindi epai
paina mutu nani ya kuyamba liluba na yo. Tika ngolu na yo. Enoka katara vida ye. Tika makaisi na izala arroje. Tika bampuse na izala arroje. Tika nyonsi ya kusala. Yonzambe usepela. Na toni yonkoro. Na kombo la Yesu. Na telemele muyini satana. Oya peki sa kabiso. Oya telemela kabiso. Au nom de Jésus. Apesi biso lutumu. Ya kubimisa milimu mabe. Ya kubengala. Pawe bazana maladi. Na tandi maboko na ngana nkumu na Yesu. Alobiete boko tia maboko na mabeli. Pe maladi na bamweko sila. Tika oyo nyosa yokingaza na maladi. Na kombo na Yesu yamba lubiku na yo. Na bampute o Yesu azuka kina ikuluzu. Ezalim lubiku na biso. Yamba lubiku na yo. Na kombo na Yesu. Yo mutozaki soba. Zwa mayele. Yo mutozaki mohumu na bankisi. Nzambi azali molimo. Azali elokote. Nzambi azali esprit éternel. Ye akukana elokote. Tika ozwa esengo na mutima na yo. Na tondi onkolo. Katira nkumu na Yesu. Amen. Tika nzambi azana mutu nyonso. Na ndimiete. Miracle ezali kusalama. Parce que loko moko euteleka na nzambe ezangi nguya ezali te. Na tindami kuyebisa yo. Tika ezala bongo na nkumu.